Okotisa babulami na etelo bwayo ya esantu. Pe olakisa lolenge ya kosanjola katango nyonso kombo na Yesu mokonzi. Soki mosi anetolaka masiya na elilingi pe na lolenge ya nyoka ya ebende kuna na esobe ekomi ntango ya kosanjola masiya na polele pe kotanga kombo na Yesu. Boloko na Nzambe eleki makasi change bomoi na yo lelo. Aseri tovaki aza na se. Sikota nakomi na zemi wana ifo nabotaki mwana mwasi sikoyo natalaki kotala comportement papa azalaka nango rigueur en plus nga naza mwana liboso exemple nini na ngai napesa bino baleki na ngai ya niesi ntango oloba mwana liboso tozo comprendre yo wa motema pifre papa oyo bande kobanga lelo aza te papa si akufa kala sikoyo mwana ngo aza wapi ntango wana bino bozalaki bana mike oyebi rigueur o papa azalaki nango te ntango wana bien sûr que oui abanda oboma bate te mais naboyaki kobebisa réputation ya famille. C'est pour cela nandimaki nakende bota ailleurs nde nakende kobota na lubumbashi wana kasi anesi mwana mwa aza wapi ok boyoka ngai ntango nake kobota natalaki fo na continue betude na ngai fale nazonga nayeki kozwa mwana wana kende kotikela na orphelinat. Je crois bien que la première graduat, quand on est passé par la première graduat, on a continué à tinande na bala musala tinande yo mo bala pe soki les ali passion na okaka mutu na mo baleki na ngai saka ni kama samba mwana aibite mwana azana bomoi akufa azali donc point d'interrogation wana souci na nga na mikolo nyonso souci na nga mikolo nyonso baleki nango namonaki olie nafanda na likambo wana na motema boyebaka yango lelo ya na biso soki akufi eloko omemeli ye liwa eza peut-être souci oyo azalaki yango ya mwana naboyi te bana na bino baza bana na nga mais oyo yanga auti na libumu na ngai yani partout. Est-ce que vous êtes pour vérifier? Erreur makasa ningi wana komi kosala pourquoi yani asipona nini yana ngai tsoto kantswana bana te wana mwana tinzuko yana mwana kitika na orphelinat est-ce que orphelinat ngoti lelo est-ce que salaka bando uta wana toyebuka ta bambula te bambula ebele boyani asi mwana mosuko bien moi c'est que sa grande fille yani c'est un erreur makasi boye pourquoi tsoto kantswana na bana te yani est-ce que kobo la bana biso oui o sala malamu mais ya yo moko ya yo moko papa oyebi nzambe na ngai nzambe sa bisongolo vraiment musala nzambe otozo sala naza emsusu na otala omone msusu na seki
et mon na qui m'a wana mutema na ngai mais pourquoi ba biloko aboy bébé église ngino te ya dernièrement na te na silisi makamni ne lekaki donc nazanga na likamba ko loba ngalo binzambe na pourquoi comme ça batie offrande du prophète na offrande de l'église batie on attend moko batu baye ba pesi nzamba abolingo na offrande du prophète batu tena ba dollar pona teya batu o makambo estali bolingo da batu ba pesi penza et comme na ere ya rotanga tuna makamni na mona église silite na ke pasteur na madame maman pasteur fanda wana bon na zo ya to solo ake pa bato batanga kambongo pani ya offrande yango yo pani ya offrande du prophète yango asali yango na expliquer de expliquer en école de dimanche avec matériel didactique à l'appui donc aïbsi batuke ningi ça nazo mona tiazo loba tiazo expliquer nga nazo mona nazo yoka aïbsi on dit to na nyongo ya parcelle ya église photo futa to za na ba instrument ndenge ça na mi ba micro mi ba leze ya ko be ba photo so ba micro mususu moni ko prendre pour te ko ba dola mombo ma bien nga na fanti quand nga bi Yesu Kristo tani boka mapamboli ya batu na kati ya l'église Maman Karine omoni eloko na bango chaque fois na l'église on a été bien très bien. Bible bien mon Proverbe chapitre 10 verset 22 Bible car c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et ne fait sauver d'aucun chagrin. Babi ezandeli pamboli P10 22 ezandeli pamboli en Zambé et comme ça ka moto na bozui pe elanzama na oswamino te. Souvent les hommes de Dieu, tous en abéré wana ebele ya bofrane. Les choses à savoir, au bassin nzambe toko koyeba. Offrande du prophète. Et kotaka par rapport à un ndenge mutu alandeli mateya. De deux ndenge mutu pa sepeli na moteyi wana. Vous savez quoi? Mbongo oyo kota na bapani na biso na bofrande. Ils ont encore un bon obandimba zaranangote. Mususu aza persuadé to convaincu par rapport nenga yokili message pe nenga sepela monter habiter papa o fali ata 5000 anga ati 5000. Sko bazo e bati nzambe mtapambolaka. Erreur ezali mutazo kanisa soki azui offrande du prophète atie on est comme offrande de l'église, il y a l'église comme le prophète. A kantinde eza solution non. Un, okangi lipambola bana nzambe parce que église yango moko est un bâtiment. Église o bambongo esangi batebele eza na posa lipamboli ndenge pe musala nzambe mo za posa lipamboli. Or, musala nzambe azosala acte bon 1 akangi bénédiction ya église, de 2 akangi ya yemoko. Tant batei nde tozaka aux yeux offrande sepeli o banza me pambo l'église oyo. Mais tant on monte pe mbamso lobby te ayemi li pambo les ate. To te akate pour na tosa offrande. Mais ça conséquence am ça to sala. Na sepela un jour kala. To kite ya. Na mo se na nzambe mo na église mo na lemba et pas ya pasteur Daniel Mabunduka. Pasteur Daniel Mabunduka soki oyo côté ya pa na yi a ozalon mbongo ya 10 litres carburant à l'époque wana yemoko a personne oya makolo oya ozala muto kazi 10 litres yango ya carburant pe sur le col frane sa koto fan d'église papa wana ay patakanga. Pourquoi? Parce que ba ebi sekali pamboli. Oh, Romains chapitre 12 verset 9 Bible lobi bolingo eza na hypocrisie. Toyi na mabeto sala malamu. Tant ozo yilo pe mbongo na mona pe na bolingo nyoso. Et souvent nous sommes des prédicateurs. So fond du prophète des amuki ba sena nzambe akoma na ba banda kote yote yaki na kiti yako tesko na offrande. En tout cas papa nzamba pambo nous sommes tellement bénis bana balobi en tout cas faut organiser séminaire bona ba balanga jantango ko pesa yo tango ke ko mo comprendre que 4500. Donc gloire à Dieu. Tout ça musala mpona mbongo te. Tout ça na souci boso ba amna kolo bazala sauver. Premièrement tout ça musala mpona mbongo te mais ça pona ba am ya kolo bazala sauver. Et ça, vous faites un thème de big sarabomo là-bas.
yo ko kangela koto pesinga enveloppe pour changer nde ba changer ki yo pesinga o pesi mais ma musu na porte na ka mundimo papa matière na si mama qui vraiment ngena selika pa na mon pas a pas mbolo pe na $50. Pourquoi? Parce que c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit comme tout ça na ngote si ba bengo ke koteya parce que ba pate ya kol ba la posa matiti ya mo beso ba lia mais pasteur wana yemozo kamba porte na ye parce que moi na ba nzati so izaki mutu msenge ba so tia no mo sina yo makamia zo loba na ko loba te yo tika me oyebi ne to pambola ba te ba yaka kote ya pana biso et en plus miso ba sa ke même mbongo ba sele pona mutu ba benga ngo droit d'onction biso doit to compter ngo oyebi tango CFC kongo masika na te ba zuto donc so ba kangisi nga ba compter yango te ba pesi yo wala ba compter yango te mais au moins muso ba compter ko au fond du prophète o ba selaki ekotaki 4500 au comptant pourquoi ba compter ngo te ba binga ngo to donc so ba kangisa ngo ka pesa mutaki ko compter ça kota 1000 francs kota 200 yo kangisa pesa eza bere o photo corriger yango na ba église na biso pour tanto ka makamu muso parce que na ba réunion ba pasteur faut bolobela ba makamu opposer ba pasteur so ba ignorant a éviter que ceux qui na sali bona okanga lipamboli na ye moko na ba ya ba betlanga yango te kuna bakanga ki yo o frère na yo menga na pamboli yo Merli lo banazo kayo nga kutokutanga te pona zo bima déjà tokisa fiancé nanga zo zilanga donc maman dit quand on a le bara nga kuna na ndako na zo souffrir comment maman te na ko maltraiter ngati na niveau vraiment n'éviter maintenant nga boma ngai maman dit nako mande quand on ebisaka nga ke soki problème no sezo le ka kuna na ndako ayaka ko ebisanga maman dit matin na nga boma ngai aboma yo nikola ndoto ambe nalali naolota ndoto jivensi oyo tozala mwana matena na mobali azolanda ngai nalali neti na zamba aolanda ngai neti asimisiko lisheti aboma ngai abeta ngai lisheti ezalaki na mo nasusimuki na ndoto nakambo mama te na bakoti mbao me na façon nde nagangaki namoni mpe jivensi akoti me bilamba oyo ngai nalotaki na ndoto mwana mpona ninyo okobikasi mpona ninyo buya baba anobwalubwa ditabuje enokawaka banda mulu anobwalubwa ditabuje jivensi ame yango mpe ka alataki nabandi koexplike mama tania on a un rendez-vous na fiancé nanga donc à la cage. Et allô bébé. Allô. Mais Odile, allô? Allô? Oui, mais naza na restaurant depuis na yakia. Libisanga nazu moi contre ta moké vraiment donc nambi mpaya na ndako nazo ya pa kalate papa. Mais ça noki s'il vous plaît hein. Bana yakia na umeli, nazu ta makasi. Tama mon cœur nazo ya kalate nazo ya na saka surula na na expliquer toi non s'il vous plaît. Mama loba mbambo. Oyo kaka ndenge nalambukaki na bandi koexplike matana ke non naloti ndoto namoni jivensi na lisheti boye kaka ndenge alata donc loti na ndoto ntango yo lamuki mpo moni me bilamba mama odile matana bi nakangi mwana ne ndoki aboma ngai aboma nga beta nga do mo bela ko expliquer za ndoto za ndoto za mama odile expliquer mama tanya abeti nga abina nga ko boma ngai pourquoi nalota mwana seke nakangi mwana na ye ndoki on expliquer mama tanya za ndoto maman dit nous souffrir nanda kupuna nous omona ngai awa nous oyebati na sala ko nini vraiment yo nga na ibite na bota meka ponga na souffrir kaka na lelaka kana ni kwa makaka maman dit la taille yo moko vraiment Merlin na comprendre rayon que aux autres avec ça, mais c'est très difficile. Autant la baso maltraité, place au Kendezate, baso koslo makameza facilité pour surmonter le bloc qu'on a surtout. Et là comment on a eu bisakayo, il faut za makasi. Zala makasi. Ekoleka nango, ekoleka. Ngai soki ezai ki prince ça déjà makambo de nazio vanda kamel.
tout bunda na ko lukana tsa ba moyen en na lukana ça de façon que prendre ça luka à ça là ba makamdo le plus vite que possible et au vanda donc on a singa comme ça ne fiscales-tu rien au transport et est-ce que vraiment comme Mickey mais les autres répondent ngate allez faut juste yo moni namoni nga ko bebisa ambiance otola ngana yo namona penza nde tozaka na posa te tozala na malamu ale problème ni yo lelo oza pema na audace ya koya koréclame mwana mais pourquoi pas ale yo sela mwana ana nini Léa nasela mwana eloko c'est ma fille c'est ta fille oui chancel c'est ma fille ah bon c'est ma fille allez yo selelaka chance nini mpo lobaka Léa mwana azalaka les deux côtés banani soki ya niese azwela nga charge ya chancel vite ndile ona suka wapi ale irresponsable oyo zali nga na kipa kote tozalaka na bien tokutana fait tokutana beme tokutana nzela ale nga na considérer lokola papa ya mwana nanga siko nga ko bila na zo Léa we bakati nga atikila mwana wana o mankanga respect devant batu o humilianga et aujourd'hui nazo benga mwana nanga chancelvi moi la fois posanga question sur nazo numéro ne wa Léa c'est une page c'est pas normal Léa c'est pas normal. Hein? Donc le quoi est le côté le quoi il y a un abino bidou ce qui bidou a bobenga kaya niesi wana akoma na mambo nzamba pambola ye vous croyez que lobinga nzamba ko sala grâce petena bonga la vie j'ai besoin de ma fille et aujourd'hui monde na yebo tina zobima na okena mwana nga oh allez lelo zu courage ya ko tele ma pose ya koloba malezala mututi jusque là nazana au gentil na yo mais eloko elingo cha yo na ngai ko mobulu elingo cha yo part na mona kota na nzela te ya komba ya niese Léa allez loba komba batu nyonso sauf nzeta malili bidwa oyo elingo sakanela ana nani ya banani mais azabi doit pas na c'est là azabi doit pas na yozo tout à tolo mwana alaka tous les deux côtés benga chancel vie c'est mwana na telem le lo ba français batu ba okama mwana telem na spa batu poto ezala makasi na yo oui Léa ezala makasi na parce que na boteki mwana wana chancel vie allez hein alanda boté langa papa est-ce que chancel va kenda côté na bino yozo irresponsable ti allez til lelo na age no suka pembe belé tondo na mutu ozaka na chambre pa na bino allez olinga na rappeler onyoso yo pena allez ozonga tala oyesika nga musala tika moral nangeza la bien na sala musala nga bien ko baby sanga mutute allez pardon oyesika nga musala na osengo pardon Léa au monde na tema ko nanga le na kati maison na yo ko bima nanga awa nazo talo pendant une semaine soki chancel vete makolopa na ngai te na kosimba nzela ti pa bidwa na bino bokumisa wana bonga ko sentir nga onaza non, c'est la même on a testé. On a promo non temps vraiment tayo moko. Et ça la bon côté. Non, si on vous appelle na ta fixer rendez-vous na il faut respecter le temps. Tayo moko. Non, tu fraîchement la voyage bien. Non, tu quoi ça, vous c'est raté. Na c'est pas na monter, je n'ai pas aimé. Pardon, c'est Olivier ça. Quand il faut le bac monter. Non, mais il y a pas vous ça makambo na yo zo penser que tout est que mba na bo fiancé na bo joie temps beaucoup na té et puis premier jour moi je crois que ya mbango même avant okuta na kutoa si ukati na bonga kuna na zaki vraiment na ya maton parce que yebeli ko na kuta na pona tout na nano vous allez rater odi même ça comme la respect à temps c'est très important na bolingo tout na ngana lorsqu'il n'y a pas le respect de temps et bien dans makili les na lingaraté confiance entre ngano parce que je t'aime beaucoup et ça deni va chez kindeni e bali musumninga mondo bando kenda ki osilika makasi boy azostalika omoni nazi omondo c'est qui omoni mais depuis que je suis kindeni quoi ouais j'ai l'équipe bien sauf que je t'ai manqué hein bon je me manquais il y a 4 jours ça te odi na un jour on a téléphone à côté ça va démarche dans ça yo mais tout le Cambongo depuis que tu as mariage tout le Cambongo oui c'est ça donc comment il est bien il est très bien il est très bien na l'autre son ami l'autre naté na l'autre son mimi donc bon ngako mala baté ezati parce que baka ke udi mais je crois que bon lambela ngamo kona yaki non mais oui tu lambate tala dans ma caméra c'est des gens des amours béton de to solo là avec les temps au solo là
nanga nanga attend nanga vraiment avant est-ce que l'on a coûté longtemps avant naya nali kana bima nanda kowe nani comment on a bien gagné fiancé te pendant noir to ki pana bangote chérie ya prince ay nandako donc nakolela azamu na mo avant daka pas maman na été donc babotine bakufa maman mon kazwaka et camarade jusqu'à maman na bango azwaka est-ce avant dakona mais asala kai boui la fille on a vraiment dans la benga kai la pauvre fille donc so kai toute fona ndaka ka kolela donc nakota kuna mawana ye na ipsa soko ozangi lokota ke jeune fille o ina ndako nga etake ndeko a prince na koyeba kosunga yo na ona no muna nango ayaka na de temps mais le scooter na bima kai na kolela alelio bareti alote ese pendo to moko boye soki mwana mama na lingaka violer so boma ese pendeni ba histoire bongo ala muki boye amoni pe mwana mama même bilamba ko alote ki mwana mama na ndoto même bilamba amoni na boye ameko pesa mama na explication mama na skolo akangi mwana ndoki wana explication so pesanga mama na beti abeti ndena ndako na kolela wana ya on de pesinga retard donc soki bongo te oh yo ebingati Odi ce que c'est très important. Au moment où la basala une fois la vie. Basala ngote musumba zo konda zo mona pasi ka pa bala zo minyo kolanzoto. Yo comme konda. Ko na mono diminuer vraiment. Pas souci. Vous savez préparatif et ils sont mambo makasi. Au monde a futanda kwa bateau, mai courant, talape yo mo ko fona zo soin na yo quand même. Les Français na ngai. Na kantia bodi, est-ce que moi zate te reporter un peu date salibala? Moni mbongo esa moi passe marqué tant oyo to poussa date tant oyo finance ya mon boulot parce que to poussa mo to ça la fête na biso mo ya bien après tant bon yo monde parce que normalement c'est comme si on a comme limité. C'est comme si on a l'iboma. Donc je suis venu à camion santé maintenant qu'on a voté. Mais Ali, au bout de ma coupe na soukio et linga kayote. Ngai mino zina mukiri na meki ko linga yo. Mais na mono linga te. Mais Ali zani linga la yo. Tala nazo sambate. Na tinde kyo erni. Ozonga awa erni. Yebisanga. Ngai na tinde kyo erni no zonga erni. Nazo tuna munoko eloba. Munoko eloba. Manu ya zanga mutu azat yo zela kuru so ebe ngote marche de santé malé transport no so ngana pesa bozo koma munene ko leka fortina ngana zo transport na pesa yo bonde na tindi yo okay et donc ezaka awa musika dawa musika dawa bongo za transport ko sa munene zo koma zo leka mwana na fortina ka dawa po ba twalo bani mata ni nani ngana ko mais alini leo na kusoro ba miti zo na za biate nanda kwa bilamba nao bima tika liboko lelo zane omelelo ezalelo tuna bango libande ezalaka nde mama liangu banzela lia mapa lia mikate me putu tala ya libanda kasi koma 17 kota kaka zwa bilamba nao bima na lembi yo na yebi te soko kende wapi mama na yebi na kende wapi aleli ozolela nini mama na yote mama na kufonga za mama na Fortina mama na Jivency te naza mama no tena naza mama na Fortina mais ali na suki lelo mutema te lelo pe azo fuka menanga nzame lelo pe na suki mutema lelo ate ko pater na nga kotao ata nani mais ali na ndaku na lelo ko lala te kaka ndenge suka boto na le mama na elinga yo te ndenge mo penga mino zina mukila nzambe na boyo bima zo mo bla ya Fortina tika moi au moins j'ai voulu tralala mema kende mema telema kota nazo zelo awa o panzela saki no awa na tala elambani ya Fortuna memi nini ya Jivency moyibi awo yiba biso biloko boni bu na ziyo na peso mo elenge ko fana na mama pembeni afin so pe nyoso ma na pesi yo mais siko komi ko zong sela ba mabe mo boy na so comprendre tes années ozo na poso bo mangane mama na kufa
mpo yanga bana fortuna batelengana na ndeni ezalaka te okobima lelo mpenza yo sala mbango kuna bima zwa marketing bima boniko eleki kokanga mnoko na pardon eza te mema sache na yo na yebaka mpenza mpe na esalaka na sombela ata valise te okobima na sache lo bakomona yo na bango bato lupongo batonga nga na nyokolaka yo lelo sikoyo nga nde na bengani yo bango bazwa yo me zwa marketi na yo mbangu bima nano molile ezoyako bana banga na bengani mutu na butu bima avant molile ya lelo mpe na pie bato kotonga sujet lupango na lobi yango mpe na obandela na pie bango sujet lelo omonake swiye abambanga libanga nazoka nga nde na ndo kovaiso na ndako na nga na boyi bima ta marketi okamta uti wasa bima jeune fille tina te kobima kokele kowumela papa kotokendaka kuna swara yango bapesa ngo mabonza te taloko osomba ta valise okobima lelo mpe na osomba bima olingi nabwaka biloko bana nabwaka ngo mpe ekela ta marketi olingi bongo olela ngai fale kuto olela ndeli wa mama na yo abande suko kufa biebe na cimetière mama na bande suko kufa matanya ya matanya no papa ni bango yo damo no azon kama msanga mbu yati bo banochama kantini c'est ça, vous va capitaine. Il y a Niesa Sala, vraiment. Attends, pour tout balobi, mon thème makasi yango ya Niesa. Toujours là la chambre moko, toujours là muka, toujours tambola, tout ça na Niesa ensemble. Tiens, so fayashi. Il y a Niesa tika ko ibsanga tel kamoko ti. En tout cas, si on a fait une raisonner, monter à ma casse à Agnès. Yatina. Bébiti Agnès a sala ba action oyo. Est-il le Agnès a kanga mutema. Nga bébé na lala ina bien te bana mkolana lo bati. Na on réfléchir ya Agnès a bandi ko zombo ko simba mbongo. Lelo te. Biso kana te to robota to. Petit. Est-ce que Agnès nenga voyage kazala qui est capable de kende aluka mwana na ye? Et puis, maman va couper l'hôtel, papa va couper la calate. Oui, tout c'était une bombe, les cabos, ils ont lié, ils ont tout. Azo kufane muke mukazoni boma. Ndeti mutane kindoki. Pardon. Agnès, pardon, bangi singai. Pardon. Ma camarade, nous sommes dans un raisonner en gros. Agnès, italien à ma camonaï, t'es mémé l'amour. Pour ceux qui ont madame, ce qui est moko azwaki opportunité te toi azaki na possibilité Rolanda mwana wana te siko mobali yango aza wapi akufa nani bomote pa mo biloko ndo to sala ngona baloyenge tala likambo so mobali yango pasa makano loyenge mobali yango nani aza wapi po alobaki kazalaki na zemi azwaki yango awa mobali yango alaka na kweni yani esa hypocrite mobali wana atuna ti pa zonga na ki yi mobali na tuna mwana te yatina ti Agnès ninga vanda kina bofu na semeki na ndako siko yebsaka mobali nini abota te so siko esalami mwana ana place azalaki soki na ofeli nango soki ba maser ba pesi adresse on a maser te o ba maser puis ba ko kufa po déjà ba neleki ebele mwana ana sali recherche ya ko découvrir mama bango ye ninga vanda ndako libala na ngeko expliquer ni mwana nangali suso yatina oyebe loko etikali ngaso na kutana Agnès bo fona poser na question moko ka siko tata mwana wana mobali no wana sentaka asawa même si tu me touches aux bonnes de la pour ça n'engage na lala parce que lala ta kolia te banga ponte kolia eza ponte no bien est-ce que moi ezate ozongo ke senga imata ni mo pardon ni fi ata to olia na ndako nete ni fiske a permettre olala parce que mona mata na ko solo ni ko la ko kutana na ko non la sola na été yango loba bo soko kutana ka ni bo ngo comprendre qui est vraiment atani bana ndenge nini peso no bana ndeni ko singa pardon na mi ndo lobi na raisonner na onaki matana ni bisa pona singa kana singa ka c'est pas grave singa la suki ya na benga na singa c'est compliqué franchement c'est vraiment compliqué attends ne pleure pas encore Merlin ne pleure pas
Qu'est-ce que vous faites? On est trouvé là pour tout le mais comment dire à mon cœur? Oui, allô. Oui, nous avons Merlin. Ah ouais, solo là on a Merlin. Solo maintenant Merlin parce qu'on a besoin. Solo là Merlin. Allô, maman dit. Bonjour maman. Pardon vraiment. N'invitez son gosse ngai. Tu y vraiment possibilité zali. Na. Na comment? Maman dit pardon, vous en avez piqué. Là pour ça, nous avons un téléphone ici, bateau sur la nous non nous. C'est bon maman, Nazo et merci. Restaurant. Ok. Allô. Vous avez un restaurant? D'accord. Non, expliquez. Dans le restaurant Wills Palace, il y a un monsieur qui est Moni, on a un problème. Il y a des gens qui sont accord. Ils sont accord. Ils sont accord. Ils sont donc, à tabola la rata même, à tanaï, son gâteau là, nous mettons monter, bola la rata naï. Comprendre. Pinsoni nanga un jour à Kopangu Sango, Loboko na litama un jour à Kolongo Lango. Babota ya motema un jour à Kokabu Sango. Finzala okufinzala nalambite. Mama na yuki la baba na yuki ba pebisi ke yo bengani ya. Yango zwela no kolemba nyoso Fortina na ngai. Hein? Mabeni na sali. Na lembi na zu Merline muke. Akoli quand même faut abima a débrouiller vinaye. Maman, to yusko bengani mali pour Merline kende autre maman. Fortina. Qu'est-ce que nous autres? Et bon ngani na kati so za famille. Maman na ina maternité nini ko Fortina. Siko bango bato lupongo ba yambiso so na balabala. Ba peso so sko posani. Omoni ke nso no lupongo ba linganga te bondi bango te. Ke so linga te ko sele za te siko la la porte. Eh donc ko ba sali na famille te maman. Telela yom tamawa na bengani ye. Po Merline asangisi kindoki na bato lupango yo. Na olobo po na banga ke loko te. Po na mi kindoki se fonction mais na lobi na bango. Asangisi kindoki na bato lupango yo po ba lianga. Sikoyo yona bimise do yazala porte d'entrée. Ya no si biso la wapi maman, la wapi. Ya kam. Merline azala ki porte d'entrée na ngai. Merline azokusanga na bato lupango bandoko lupango po ba lianga. Sikoyo na siko mama zela. Ah yo bengani Merline. Yo linga tinga samusa siko bengani Merline na samusa ndako. Pongo no simba. No lukata bon. Mama siko la personne luka bon. Pourquoi potika Merline avanda mama? Kasi yo kome ko boya na selse misala. Kome ko boya. O sepete sko na sani, mai se sopani. Yo kasi no tikelo zonso so Merline na ndeka na gangi boy. Bato ba oseka ngai. Mama, yo mama Merline sa. Yo zata bola mama Merline sa ntoko tika Merline. Bola mwana kasi ona fani saka. Bola mwana kasi ko sala na fani sa Merline awa. Isali mais bino comprendre ba nanga Maman c'est le moi ça tinga ce qu'on a su comme Merline est hors là pas ça moi c'était maman ça moi mobilité ça moi banda mtalala libanda yoka malilité moi sine so ala libanda oki malili Fortina tika mutu na vanda kimia na silika kimingi siko na posa na vanda pa kimia non c'est ça na boy ok fundanga pa pasteur Herbi odi asa bodi la yango kutokenda kuno komi kubo funda na osanite eza fait nanga ya fait na c'est un problème peut-être pour ce que ça qui ba makambongo zo. Ah oui, il y a yépé. Ah Merline. Vanda. Pourquoi na saki nda côté là na bimaki na maki oya tokuta na kaka awa. Nini susu? Hein? Nini sweliki? Papa dit merci s'il vous plaît. La fille on a expliqué qu'on a comment qui on a comment reta. On a allé pour solo na ndako donc Merline. Elle s'appelle Merline. Donc chérie à Prince, donc, et on a eu ça qui Merline, papa dit merci, fiancé nanga, na kanisi oyo kakae, na no mona été, donc fiancé nanga, docta, dit merci, yo. Nous bani monsieur leki. Modi la bengani na ndako.
batelabi amona nga lisusu na ndako mpengo te abetinga bwaki biloko libanda cioyo abengaki odonga ezoyeba te mabino okende wapi sekour nanga ezaka ezotiki nganoki Chérie, c'est pas normal. naotukuna ndako ezala somona nani yo parce que sport na ngai soki eza yo pardon kotika ngai ezoyeba te Nani, kombo nani? Merlin. Odile. Maman Odile. Otiki ngai. Nakosengela omo. Est-ce que kosalisa nga kosuma ngai nakota na histoire ya mwana moni aza moto fo koyede fo tosuma ye tena na place okende te okosipesa nga nzela nakota na histoire na ye soki aza géral ya prince nayebi ke prince alingaka ye mingi soki eza mpona kosunga ye po aza jeune fille akokoza mpe libanda bakosala mabe ya Merlin Prince fiancé na yo soki chéri na yo aza ndeko propre ya fiancé na ngodi donc osalisa yo lokona asalisi Prince osue nanga docteur mama Odile soki moyen ezali vraiment nakomaka ntako ya kofanda nga naposaka nalala posa kolala eza ngai te mama Odile yango nde posa na ngai posa bi nanga docteur pardon posa bi nanga moyen aaccepte eza te fo mama Odile nde motu apesa corps omonaki nde na ye awa mama Odile prince aza na raison loba bongo Merlin parce que moni oza mwana bato prince abali yo te tobi mpe fiancé mpa na bino te eza mpe quelque part ngambo ya kozwa ya otwa mpa na biso nazolinga te prince aprofite na moment oyo apasi oza nango parce que ya d'autres garçons aprofitaka na bamoment boye mpo nayeba kobebisa te ya mwana mwasi oza na kosouffrir alors soki garçon moko te so na vie na yo sali yo mabe ekomi bazemi moko eza précoce tout ça ekocomplike lisu vie na yo nazomona mosika nakoki koboya te oyo ovanda biso mais ils ont vraiment propreté. Bon, le lot n'a pas de solution. Et puis, on va réfléchir tout ça là pour nous. Donc, on a pas de bakangwana. Mais on va aller pas nangai et pas mon princesse moi bakasi. Vous en âge né? 25 ans. On a 25 ans. Bon, une église. Bon, pour la trop là il y a problème mais faut aux soins il faut soumailler. Na pour na autre aspect on la tena autre aspect il y a au soumailler. Parce qu'il faut aller à Car, il faut mais à tout moment on a un problème de soutien. On a permission de aller dans un bureau bien comme ça, vous avez un téléphone? Le téléphone de maman, tu n'as pas de biloko, comme ça, le téléphone moi j'ai assis la maison de sous aussi à couper ça en entendant comme ça. Bon, en tout cas, il y a eu besoin de maman, il y a eu des salles au passé pour la nature. Les locaux qui vont passer nuit pas na biso l'hôpital pour débrier ni tout ça là pour nous parce que au tika pas ngai tamula été parce que prince ça na yo soza non non ligi bino ba jeune bozala moi vitesse makasi je sais plus pour la danse les locaux là nanga to la placement comme ça le but to réfléchir ensemble to bander ni place comme que parce que so aujourd'hui boy na ligne prince a profiter na moment on a ligne vraiment qui na makamne no baki. Donc, tout le monde a dit merci comme ça, tout le monde a moyen pour te soutenir pour que tu n'as pas pour brûler des tapités. Déjà. Nous avons rendez-vous visite. Comme ça, nous avons un séminaire. Papa, c'était le Kazangou. Il fallait mais contenir voyage tout ça là ils a nous a empêché mais bataille baza kuneza banaka ya CPF donc maman Rachel secrétaire église de Gofranette Makaba de Christian de Merveille na mon pasteur tout à bon banda les 14 a formé bango bien bon banda les 14 ça m'a pas bon mon cher. OK c'est bon chérie. Bye. OK.
Allô? Maman passe moi si ma casse. Ah, aucun moyen de vie que ça n'a qui chasse. Problème est athée. Tu n'as pas te recutana. La bien au capone pisa maman, ndé on a qui chasse à distraction te. Biso kuna la codef kuna déjà tout ça ko tout ça déjà ko mata déjà. Thème toujours le belaba mercredi news au titre comme le 31 décembre. Jésus-Christ de Nazareth, souviens-toi de moi. Ngala libota la ngato kokota. Maman, nzamba sala ki bisongo lu tolongwa ki na 2019 tokota ki na 2020. Ndenge moko pe azolongo la biso na 2020 pour akota biso na 2021. Alors ngana libota la ngato kokota. Yo pe foza na kondima kena libota na yo bokokota. Oh, bon, ça y adresse, na CFC, et pas passer de la foi. Avenue Bombo numéro 20. Car na Sainte Thérèse, nanani, moi je suis qui m'bantek, 2 ans à Lemba. Je suis qui m'bantek. Aux Zubis à Sainte Thérèse, au côté de Sainte Thérèse, aux Zubis à qui m'bantek, bien moto, bien taxi, le côté poto na moto, attends la makolo. Et ça, on musique, pas même route 10 minutes. Au comme car on a arrêté l'angiloise. Miko tobe yango arrêt de la foi. Donc place zo komaka ke église ka yango na peka na makadam. Tozo banda clit na biso 7h30 to bandi bana bakota ka classe. Tozo 6 na 11h30 pour na ko aider ba maman ba ketika bana ba na maternelle ba kini kozwa ba. Kaka na njili kawan. Mais Merlin est-ce que pour la vie na yo aussi mambongo ou vivre la vie moko paisible s'il vous plaît Allô tu nana patiente moko na bureau non mais zelangai oui qu'il m'attende si on a 6 comme ça na yo occupé. OK, merci. Yami allez. Na toutes nos questions n'a pas maté parce que mukolowana nokel iso na yo pa deal. Et non seulement na resto être aux na ndako a parler nga sou belé en profondeur et puis c'est nga pas si makasi. Au pour vivre ndenge na te. Vie na yo ko za la boité. Yo na tuna ki est-ce que au sepela dans la vie est sengopé au sepela misu bato sepela. S'il vous plaît, au moni ne to solo no boy. Destiné à yeux entre tes mains. Yo nous toko décider sur le mot dans la vie à malam. To ordonner la vie où il y a pas sur le souffrir. Merlin, nous t'avons ngambala mort na vie. Il y a des opportunités barata en côté. Nana souci nos amalam. Na bengi na kata bureau na ngai. Poto solo na solo tali mbongo. Pe obosani pasi na vie na yo. C'est possible que bana lelo son limi bisola passe et comme a passé la vie na yo. Darlene, ko blaguete. Nzamba ba nyoswa. Destin mutema bo nzamba. Il y a des circonstances et côté ma vie na biso c'est comme hasard mais hasard nzamba ebaki tukuta mona resto na canal Audi na canal Prince pour venir le fungwa mo pambola mo opafuka et non seulement yo nanga pe ona bengi yo na makambo wana na se retrouver mais Merlin une seule chose makambo sola na yo bo etika la secret entre nga na yo ni fiancé nango dila ye bango ni chéri na yo prince akoye bango te que cela reste un secret entre toi et moi et tu dois me promettre tout ça s'il te plaît.
okotisa babulami na etelo bwayo ya esantu mpe olakisa lolenge ya kosanjolaka ntango nyonso nkombo na Yesu mokonzi. Soki mosi anetolaka masiya na elilingi mpe na lolenge ya nyoka ya ebende kuna na esobe ekomi ntango ya kosanjola masiya na polele mpe kotanga nkombo na Yesu.